Bonjour, bonsoir. Na pesi bino banso mbote na kombo na Yesu sikana subozwami na mokili mobimba. C'est la Rose Fallon TV, hein? La Rose le loyer, ba maman ba papa. Tango na biso koki. Yo la Rose azongi le bino lisusu. Waouh, la Rose est la ligne, la belle de Maman, il y a des gens qui ont un cancer. Na komba tata ya mwana pe tata molimo santo ngai na pesi bino banso mbote sika bozwali tikete nkolo apambola biso moko na mosusu zambe apambola biso zombe na ngai apambola na ba oyo nyoso ba boyi na bango ba cancer na ba oyo sibozo benganga pona ko encourager ngai vraiment nzambe nanga apambola bino sika nyoso bozwami kolo amona bino nyoso auto bagina na Rose Fallon TV to kozwa makambo sika makambo kitoko ya nobeke bo partager bo s'abonner massivement na chaîne ya mwasi mandefa pembe voilà s'abonner massivement soto ko rater biloko kitoko tala kanga monena zonginga ngamla ki po ya ba graisse ngaza ki po moko so tani ngo boya metala le lis c'est la rose c'est na tireleo et voilà. Et on t'invite à vous abonner, vous partager, vous liker. Et si vous avez un bon yaya, ma maman, ma papa, ma leki. Bino tout, la rose na bino yeyo, a memri bino, ma kamboa ki toko, ma solo ki toko. Ya mouna nina lo bakem, fam sans. Nzwan ki di vanda tout solo la maman gana yon, benta na yon kati. Tango na biso nzango koka. Tango koki mama. Donc, ce qu'on a dans le pont, c'est un peu plus de bon, il y a un cancer. Alors, les noms, la rose a même les bino nini, tu as vu que femme sage, maman, papa, tu as quitté Vanda, tu es solo là. Papa, tu as quitté Vanda, tu es solo là. Pour les camba beauté, et ça, les camba maman, tu es. Pour tes mamans, nous, les on a dit, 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 on a Yaya mwasi, yaya leki, zwa kiti, fanta to solo la. La rose de loa yelibiso nini. Si prise. Yaya na bike toko, sa la pratique ingana bino ensemble, comme ça bon mona, lenge nini falona, aza ko sa la biloko oyo. Po mingi bozo benga, nga so na, atana ope sa desplikasyo, bo etam so bo o comprende te, bo oye bate, me leo toko sa la bino, pe mwa pratique, ne longi nara mo po bota la, ndenge nini koko sa la ona ndako. Nous l'engagons pour pratiquer pour que ça ait un résultat pour les malades. Alors, les autres, ils nous balayent. Nous sommes tous en train de faire. Piling, nous sommes tous en train de faire. Oyo, balayent. Piling. Ils ont la base de l'aloe vera. Ils ont la rose, ils ont la rose, ils ont la fois passé. Ils ont l'aloe vera, ils ont la rose, ils ont la peau. L'aloe vera, ils ont la rose, ils ont la belle, ils ont la rabattage. Ils ont éclaircir la peau. Pour comme ma pembe o équipé té o sala mutu ya pembe o sala mutu ya mwindu aloe vera ki parate aza pona ponyo so alors sala mutu ya chocolat et sala mutu mundu tentire ba bongisa ka yango peeling yango gommage obso to bengi gommage yango ba mama ba papa kaka toza toujours na nouvelle ya ba balé ya toza ba balé belé o ko sala biso tentire kitoko na pona biso batu mwindu soko to longwe na peeling na gommage. Shampoo na ye komo mesano yeyo. Shampoo na ye yeyo. Soko sisi kra peeling shampoo yeyo. Sukoli ye bale ya aloe vera. Yungon base. Aloe vera. Zana ba pourcentage na ye. Et voilà. C'est ça. Ba bala ye. Yungon ba na mba mama la bise ba koko akotanga komba ngote. Alors. Nazana lo na ye te. Mai na ye pa zali menga nazana ngote. Awa. Désolé. Oyo, eza soki mutu, alinga longo la wuti, libanda, neti biso, neti motie, krayote, makiyaj, tango lingo ya, usungo sokole longo, usungo la nangope,
shampoo mususu yango oyo do voilà teinture na biso ya balé ya e mama mikolo biso na balé ya ka boye talanga ni nazongenga produit hydro ku non te na ko lagisa bina mafuta nga na osala na lelongi nga ne to ko découvrir la rose sala rani ni po a garder teinture na kitoko boye voilà hein? Mami lengi na soko se soko sa boni na la rose falon tv te bino ba boye bila wapi. Faut la rose qui est en train de bino. Eh, ya ya. Vous avez un blog qui tourne en Allemagne, hein? Bana Bundes, vos boucan à thé, ma maman ya Bundes, vous avez un liban d'amboka. Paris, Londres, Suisse, bamboka et belé, vous avez un souci, vous avez un luka balaya, vous avez un déconna, bengi sayango. So communiqué de quoi zalite, alors, n'amoura la rose, fallon TV, nazali, n'allez en bon à me quitter. N'a voyez, vous avez un blog, on se écoute combien, blog, on y salé, c'est long pour naïo. Et c'est notre citation na yo na voyez biso so ressemble blog ya combien biloko boni en plus ba fartir no na ressemble biloko na otion ka na carton carte na carton wana pona le a mutu mbongo te ngaza muyibite naza te ke otindi mbongo ali na sombi biloko te na lia mbongo ba eh katuka mbongo kamono kwa ngai nana ntsala ka banze wana te ngana sala ka banze wana te ngana sala limona nzambi eh ngaba banze wana na sala ka yango te nous sommes là Congo, on a le zitu, on a respect, on a un bon amour de on a un lien à mon parce que ça peut bloquer ça, on a un cher, on a un saint, on a 1 euro, on a 3 euros, on a 2 euros, on a un saint, on a un lobby, ça dépend de l'économie, on a un prix, on a un prix, on a un prix, on a un prix. Mais les amis, moins de 20 euros, moins de 30 euros, on a un peu de temps, on a un peu de temps. Voilà. Alors, les tobani na pratique, to kubali na pratique ni. Alors, veranga na sala ki ona mo na ikako like sabinongo. Na osala ngoli susté, to kuzonga na pratique na biso muntutu. Oh, bata biso bata pembe. Na kana ngola fa passé. To sala ye, pour yaza complet nyonso. Bon, toko banda na piringi na biswe lelo. Sala, base ya la rose, brosse, wana kumike longe, sala, la mansans. So kosa na brosse te, ce n'est pas grave, vous obligez te, ngana zaki na hodi ya banda kala, se posa na ngote, atana mabuko, nsa ma perception mabuko, ce n'est pas grave, kumike msa te. Wani ngo somba ngo, ngo somba ba brosse, eza ya ba marke bele, wana somba ngo kala. Donc, ma carine n'a pas la nomme à la brosse. Bon, to bandi. Oye, peeling na biso, botalanga madame. Mette mon kina mai, ça la nga bien. Je suis là. Ma banga wana sikuweza kwenye kugome longi. Tuzali tujo soko mweneza muke ni tingabo ya mimi muke. Bakisa. Bakisa po isa la kitoko. Sala kitoko wao na maboko na makolo ubandi kugome na maboko atabu kugome ce n'est pas grave donc yeko kipete oyete na bambunzo ngana kokoma na mbunzo tepona wala samuka pona bini yakalelo
Yesu yakalelo. Yakalelo. Yesu yakalelo. Bon moni. Nenga zo sala. Kito kwa mwana mama. Tout ba awa pe bo salak. Et donc ne ko gome lungi. Bon. Bon sabonak, bon partageak. Pour bon. Ma boucle les gagnos. Bon moni. Je suis un courage. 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 Je Oluke lambo pangusi pona kulungula mabanga oyo pona biso ozana mwa basen na yo to mwa kantine na yo mwo ozana mwa kantine na yo pangusi po pangusa abone lamba gomaji basala kateke oke kosokola ngo nyoso mweke za bloko na tirel so za bloko na tirel po kopangusa kaka. Zato koke kosokola nyonso na elongi na kantine kuna makambo nyonso emwanga ne kuna te. Mone mwasi ya mpembe so the boy cancer waloko kotekela biso bagami ya ba 500 bagami ya ba 400 ay nobi wane baby sio poso komi lokola koko moko boya bima kisoki na mboka ni soki na zamba ni iso to boyi cancer kima cancer to si si wana to zui o champ vache pona biso bata mpembe o champo na biso bongoni na yesu koko soko le longi. Nika penza yaya, nika koyoki la yema wate. Soko kovandi sa ye ata mwa 3 minutes, 5 minutes non yo peka. Ngo sala pe lokote. Soko moni suyo azolo ngo la basalito akutaki. Nso soko lokwa to mesana na yebo e mwa songe zate, poso na mesana na ye. Meso ko tina idrok non ako swayo. Kubanga te tongo to swa. Ok, on a la peau morte, on a eu la peau morte. Il y a Soki babo basimba kisi.
Aujourd'hui, on a eu papa, maman, Otier. Botikana nuko benga nga s'il te plaît, botikana. Azo sala musala wa, botika ko benga bangai, pardon. Okati ndule na nga ye bino bongo nga. Olingite ya fa fa sala musala. Olingite mwana ko sala musala pona bino bino bongo nga. Alors, tango yo si si o nettoyé na mai na yo neti boye. Sani toka usango. Kutana maite. Karande ngouti na woboy. O pakoli. Esili. Eza passe toke na otiba awa so nguru tango tiba awa yokam to koyela. Ekipete. Ndeza boy ko simba suspete ko tali susu maite to suili si wana. To sukeli wana ba papa na ba mama. Alors, si ko soki o pakola ka carolite. So on parle à Nini, yo se comme droitia, ma fouta oyo, yo lingi. Bon, c'est qu'on est longai, aye on examine nos secrets nanga. Tous en a qui disent na biso ya baléa, tala yongo malam, ils en a base ya vitamine E. Comment ni kenga longai ça langaka na ba vitamine C, ba vitamine E. Soki bolingo somba obotala malamu parce que ça kana 15 ou na 25 oya moyi bomoni ngo eza awa eza na 30 botala awa batia 30 moko awa oyi niko bakye eza pona basira ba moyi ndeti boye moyi bandi papa mama fozo 30 ki diz ya balea 30 eza na base ya vitamine E soko tanga ngo na likolo pe awa omona ke bakoma vitamine E eza na kati wana ke ke parwana foko tanga. Mais il y a un élimino jaune qui dit que c'est 30, bah comment LS, comment on dit, comment LSF, 30, c'est ça, si, si, qui dit, c'est ça, oyo, et après, on a la série à moi, la journée, la temps, on a au niveau bimo qui est moussala na yo. Sukole longi na ukanzi normal, denga to sala kakaka. Na tongo izalata ya bagomaji, te bagomaji basala auna poku. Na butu niti ba air oyo. Paroli oyo na moji. Ki dizi oyo ya bale ya pekaka. Yesu koyo, pona butu. Kumuniye, creme de nuit, yaza pona butu. Pona ibike pisa toza kamaka batu ya mvuandi mvuandi. Yangoyo. Yesu kwa za kidizi ya butu. Koto lakisa ki ye. Ye moi ye butu. Moi yeyo. Butu yeyo. Sina. Ola rosa lakisa kabino te. Yangoyo. Balea. Kidizi. Bana vitamini. Nane. Sekoto komi butu. Osisi wana ten. La rose. Moi, ça m'a défait pembe. On a m'a défait un problème. Bonne idée comme une liste.
comme une liste. Bota ce qu'on différence à awa na tiété na awa na tié. Bon moné on. Nous avons une guerre, nous avons une paix, hein. Regardez le logique, hein. Nous avons Caroline, à 20 ans. Oh, mais this guy, mais moi, nous avons un cancer, nous avons sombre. Nous avons bien envoyé. Vous voyez la vitamine C, moi, la malade. Capsule, lieu, hein. Nous avons abandonné, nous avons battu, nous avons salé la roue. Oh, ils ont la routine à ma foutre à bande de ouais, vitamine C. Aïe, nango awa. Omone ou? On a beau voyager, ils ont quitté. Allez. Aïe, la bac ici. Attends, ma boue, pour vous parler, paix, boue, et son commun qui est long. Ici, il y a une vitamine, il faudra ma boue, parce que le long là-bas, oui. Et que l'on voit malembe, n'a pas de ma casse. Hein? À cause de ça, la gommage, la pipe soda, la mabouko. Mabouko n'a pas de bon. Malembe, tu recommences ma caca. Le roi de Bandoun, tu vois, la bande de Rokom, il s'arrête sur le roi de Jackson. C'est un comme le roi de Jackson. La bille de Rokom, n'a tiré. La vision de la bande de Rokom, la banane, la pente. Banane, la bande de Rokom, la bande de Lengi, la rose valentivité au raté. Lengi. Voilà. Bon moni, la rose valentivité, ndenge à Salaga, ba poli, ndenge à Salaga, ba gommage, la Xibino. Attends, aux yeux, ma. Il y a des gens qui exemple de la rose Fallon TV. Il y a des exemples de la rose Fallon TV. Papa et maman, ils ont des exemples de la rose Fallon TV. Et là, ils ont des gens qui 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 ont yom to sana ba mwindo a kobo salade na citron ozu ndambo tie na kata sani na yo ozu citron na yo tie onguru taba a okomona ndema boko ko tela yo maboko kozonga ozika soko sili siko pakola susu mafuta idro kuno te poto ke no sala ilo te vitamine C ya altera ya ngoyo ezana rosman ezana DMT altera ya vitamine C ya ngoyo bon santé vitamine ça toujours nous tuer pour la biso tu l'as rabino quoi et ça la biso vitamine en zone on a pas bon autre côté ça que tu peux battre bas au moins la libanda pourquoi nico bon ça pour son la route papa nanga pourquoi nico bon c'est un tien notre maman nanga et on t'oblige partager bon s'abonner na la rose Fallon TV yom tous na bas tampon yom tous na bas rouge ça la yo bien à la rose moi la bino yo azali wana. Alors j'espère que les lots toyé na bosané lo komoko na memela ki no si prise pour na ba maman na ba papa yom to za na bandu ta na makolo hein ba moye bandi omoni oyo pour mingi pour na ba maman pour na katikati ba makolo ba maman de totambola ka ba musu sala ba mwindu ba musu sala yo tangu so sala yo ba ndu ta moko boye. Mama babi moye bandi ale bwaka basin toleka. Tamso ni kola tamwa kilote na kitoko pona papa na ndako mozo kokola tete tamso ba soni wana oyo. Ko neglige ngote oyo. Pona basin ma kolonde to tambola ka wana sala ka ba mwindu wana e gende ko longola yo basalite wana tu. E komso ma kolo propre kitoko.
et ça la propre mon guitare et ça la papa papa wa yebi pesa papa musu baza minene et ça prend papa mususu o basa la paye trop non bazali alors biloko to bike pour bon sa poso et ça ka pona batu ya pembete yo pe muta chocolat o yo ki pete o et ça pona bata pembe ti moi signos jeune fille bo ben la ba jeune fille nous ba ya aw ba e banza ko kon la to ya na nyo so bo banga te to kana bloka suki to kana ba de to kana ba goma ja ni bloko na tire tout to za nango bo mi tungi sa to bloka ba nduta tout a pa la rose front tv bo ko so nyo bo za la no pose mo sala za ne bele ya ko sala bloko pe za ne bele to ko la ke sa we za ka depart na la sabino ba goma parce que na bo ina ba no la sabino ba goma ja bloko na tire après ma photo au parc la tam sur l'ongo yebité sina l'action secret na on la osala na poko qui dit ya balea vitamine E ma me bazui wapi olongo no kina vitamine C bazui wapi biloko na ola sabino esa biloko teko bandi le lobby bande konanga ozo resultat ndetiye ba komaye pour mon appena resultat ne sa fosa ngo 4 semaines pour mon appena resultat na ye ke bona o senti ke bo olongo na penza au tiki drop non au koyinda soko tiki drop non kombo na yo kanga motema pozonga boy kombo na yo kanga motema kana beta ki inane kona kosomba bagamo na bandundu na bametisi bagamo bandoki wana mazoko tekela biso wana wezo ko baby saka bato ok nzamba pesi biso biloko na tika biso moto ko ko kobongisa dentir na biso ba fruit ka nzamba pesi biso ba legume nzamba pesi biso bande konanga tozali capable ya kobongisa ba poso na biso ba mama na ba papa nanga. Il y a un peu de bon abonné, bon liker, bon partager. Il y a un peu de libanda mboka. Vous avez demandé au salade pour la balaye à Oyo. Benga la Rose Fallon TV. Numéro en anglais 0049 152 15 80 36 53. La bandeli 0049 152 15 80 36 53 53 na suka au sous ici wa bozo mama la rose sobo benga na moi na à partir 19h na za libre boko benga na bozo nga so moi pe mkoana na répondre au te activité za rebelle tamso na za prière na bandeko tamso na zo kamba na bandeko na groupe alors là bo beta mabakute na ebike na ko répondre vino kaka. Mais nous avons appris à bino, les trois biques vous abonnez, papa papa n'anga vous abonnez, papa maman n'anga abonnez, vous amoukez, vous vous partagez, t'es dans votre tika n'anga hier, n'anga ébi biloko hier, monter avec tout n'anga vous tenez la rose, nous tenons les poissons, mes colons, maman n'anga ils nous ont battu sa maca beauté, n'allez monter avec tout n'anga hier ouate, vous abonnez de, vous likez, vous partagez, prochain n'abiso qui est de liboso, bana maman, bana papa, prochain n'abiso pour tout le matin, hein, maman nous soit bonde sur beauté, n'allez la bino. Na bo balinganga na bo balinganga te la rosa le nga bino ka fort na linga banguna na nga na ko bete la bino maboko na we sanza mabate la bino boku fate mais na rosa zana pona bino ya linga bino nyos ata bo linganga te o linganga te la rosa zana toujours pona bino ba papa na ba mama to beke bo s'abonner bo partager mais a chaîne à moi la bino bo tanga maboko to kende li boso ba mama na nga na Londres na bo sa na bino te ba mama na Suisse na bo sa na bino te. Bata gisa sa to bosa liminote, bata pare to bosa liminote, bata tseke to bosa liminote, bana bela to bosa liminote, to bosa e bele o la rose pendant ti bozo la nadeana mito. O bozo benga la rose pona ko encourager la musa na entuka vraiment. Boti ka nga pena ba priere, hein? Bo bosa na nga ite na ba priere. Nzamba o pambola bino so bika nzambe pambola mama la rose pendant TV. Wazo la sabiso bino ko natire le ko bebi sabiso te parce que biloko o eza testé bande ko nanga. Les agua ba carola ba tek la rabisote ba tie ba si de bene na kati ba carotone ba tie biso ba si de bene na kati so ba mutation ba ke o tie biso ba collage na makasi na ba si na kati te ba oza binoko ya mondele ya sale za testé za bien testé pour na pour tout zo moi moi baby sa yo enzante pour vitamine pe ben tsaka mutu te bana ba tsaka kon tsa biso ba tsaka le ensemble na ngai ba ko le biso mpo ngwe. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Mais ils ont été en train de se faire. Alors,
mbote nanga lisusu bala bi mo bali ya mbinga mo bala mo lai wow bali ya mo lai mo bala kitoko tale moninga mo bali nuli mo bali nanga nzama nanga ya nanga fana da yo uzana 10 e pa la rose falon tv hein uzana 10 po lo nanga ba stress ya ko sakana te na bi ke so benga o se sanga ka o lo la rose falon tv ba stress. Et puis, si on a la Rose Falon TV, on va conseiller à rater toujours. Eh, on a un peu de temps, on a un peu de temps, on a un peu de temps, on a un peu de temps. On a un peu de temps. C'est comme une malette de temps. On a un binga, on a un pembe. On a un peu de temps, on a un propre balan de la Rose Falon TV. On a un peu de temps, la Rose Falon TV. Na bosoni lisusu te mama nanga mama Pauline na Suisse mama ya mosali abasali na nzambe nzamba pambola bino mama ko botsana ka mwana la ba priete babi mama Pauline na kata Suisse mwasi ya mosali na nzambe ya pasteur Jean Paul na kata Suisse alanda kala Rose Falon TV couple moko beauté couple moko kitoko e bongo botala pemba mama sonda beauté e wapi. Moi, c'est le Colombe Bassier. Et pour la Nagala Rose Falon TV, Azoka ba conseil. Pour ce jour, ça, la beauté, la peau, pour son moninga. T'aurais un peu de témoignage avec le temps. Bon, mais tout, c'est la binotin. T'aurais vraiment un témoignage, vous en avez bateau, bah, vous tâtez avec le temps. T'aurais un dîner nous bouillir. T'aurais un peu de life avec le temps. Ceux qui chènent, ceux qui sont bons, ceux qui sont bons, t'aurais commis de la décès quelques déjà. Chènent, ceux qui sont bons, t'aurais un peu de life. Alors, il y a beau s'abonner, beau partager pour t'aurais un peu de bons. Eh, mama Pauline, moi c'est mon sali. Couple qui toque, couple pastoral. Ça va pas pour la bino. Falon la pessimino, pas bisous. La Rose Falon TV pessimino. Bon, t'es dans les sous-sous. Ah, balbi, moi c'est à Mouindo, la catarée Klinga, moi c'est ma casse. Ouya, boya, salam, salam, boya, salam, kilinaï, bisous. Je donne de la caca et balobi ma espérance sans doute la cata avec les gars. Moi, ça m'ouindou. Moi, c'est en colo. Je n'ai pas produit maman. Je n'ai pas produit à l'ouvera. Mais tu es là, maman, pas gommage. Moi, ça n'est là, mon sala. À sa ma casse dans mon sala. Ma maman, ça m'a pas la bino. Vous a facilité. Tu es un colo à mon abino. Bah, sinon, c'est pas d'aller au sala. Pas d'aller au soutenir. Ma papa n'a pas la banda. Colo à pambo la bino. Abax la bino la mingi. Mama miki nguti na kata berle. Hey, mwasa mpembe. Mwasa ntoko. Bongisa poso mama poso na yo. Mbebagi mwanda mama na bongisa. Mwa nwa ye awa zosa musala pona bino eh. Ngana usala ka musala pona bino. Po biso to koneli awa to ebi bilongo la biso. So na koti kata portable na nga e. E si ina wun. Mene so na bina sarake wana sarake mpo. Nasunga ba mama na biso mingi ba ebi internet te. To bobi pe langi te po biloko ba bale o pona kosomba ngo foye ba ngo so ye bien ngote a ko kosomba ngote pota muso ko tanga pe bo ko comprendre ngote mais biso toza quand même la grâce wa to ko ni a to tangi ni aba to yibi biloko na biso ndenge eza ko sala biso mbote na ngali susu na pajo matuba li garso sexy de Panama la bosa ni yote eh mo bala pembe mo bala kitoko basi ba kufa la ba kwena ka bango ko. Voilà, Moteli Susu, na tonto Arija Kamatambu, na kata stout. Viens dans la solo la kaloko la yo azate. La monite. Oya solo la kaloko la yo, viens dans la azate. O solo la kanaba conseil. Sozo banana ka pose mona na solo ka yo ba conseil zo pesale ki na yo. En plus, au souké, les canabas conseillent et encouragent, mais ça va toujours. Et à moi, il y a un ami qui le sac. Tu es un cola pambola, il y a un bon baillot. Papa Sabou, à l'hôtel à la Rose Falon TV, il y a la télévision d'ailleurs. Au bon minga, il y a un conseil. Au bon minga, il y a un conseil. Au balai en bing, au balai qui toque, au balai, il y a un balai à maman Colette. Mon thème ya mama kolete na stout ya ko boya bino mase ko bazaba ndoki ba bema ka ba malete ba ndoki papa batikela ka bino eh ko bosolo la kitoko
solo la carité robinet onios. Bosé béné. Maman Marie, Edouard de la carte à Dortmund. Moi c'est un pembe. Moi c'est un pantalon de baranaï mingité. Partagez moi la carité libre. Partagez là-bas maman tout. Partager les bons batailles, les locaux ont toujours négligé en Allemagne, ou surtout en Angola. Bana Bundes, mais comme si on devait te coller la tête. Toko Ning, ça va Paris, Toko Ning, ça va Belgique, Toko Ning, ça tina Suisse, Toko Ning, ça tina Gisasa. Eh, oh, Moutazan, on va poser ça. Oh, Il y a un cancer. Femme trans, il y a un conseil, ça n'est pas un bon. T'as la résumita. Et ça, Carola, il était comme Pagula, Balabona, Mokolamo, Kouakomi, Balabokom, Pende. Des trois jours, mon résumita. Avec un joyeux bantemen, avec un joyeux bamoua, pour encore malgré la rose, Fallon TV. Saint Hans, Mantam Pembe, ou bien les gâtés, moi, ça m'a défendu Pembe, la femme de quelqu'un. Ah, nzambe la kai, ba mama na ngale ba papa na ngabo sabole, toza biloka kitoko. Tozwa biloka kitoko, boze bile, ba ona bwa kite muli bisanga po mubenga ngate ya falo, ni obuso na kingai, ngabo. Ma copine sakameno, Joseli sakameno, famille sakameno, biose bino te, bino boze la kawa. Ko ya ngai ba copine ngai. Ba bi Vanessa, ma kiese, akata bela. Maman a MJ, bébé qui t'occupe, c'est la bébé dans la bisou. Le bat tata au sable, ça la ponaille. Tata Ida, Sébastien, on a quatre Grenoble, ban à France. Avec mon papa Nangaï, Angèle Land, le bac. Quelle beauté! Des beaux hommes, on a la rose, mais bébé qui t'occupe. Et voilà ce mot à la vue. Moi, c'est Louli Mouninga Moise. Pembe. Maman Pauline na Suisse ngale la lulaki pembe na olelo maman nga ah maman ko tika te ko balonga biso na bango tembe biso to boye na biso cancer to boye embote ya suka na papouche na mon papouche ali da kesa la kata reckling house wa yo maman yi na belle ensemble sala ka pona pino nous ensemble. Voilà, bagoma jobo sala onka pona ba so ba mama te bou la sala pe ba papa na banda. Mama ko sala ke goi c'était bon sa mobali hein mama. La bi femme sage bati sa maison bon sa papa. Bana lo sambo bana Yesu Kristo. Ba sala be goi c'était. Ta mo ebi lo ko muninga la sa muninga na yo. Hein? Ko so ko yo bongi. Isa pe lo kumu na yo. Papa ou ba eh papa aussi ba mama gito ko mami ko mama zo ko ngela eh bo indeza la c'est ça yo peso ko bousi papa ba ou na eh en tout cas moi sona simba mo ba ni libala c'est comme ça to za ka begoi c'était que webelo ko ba yo kak eh wone za mutema begoi nzamba lingi de kona tena 4e generation to za ngo generation souk 5e mes ali sous tetala de bitoupe comme libso na moki ba guerre ba malade ya on to biki to bongo la mitema ba ni kona to tika makamba pe tolingana ya solo bana Yesu Kristo totika kimutema badi kimutema be futati to lakisa baninga biloko ya malamu ko pesa muninga implis ko sala yango te pona lelo business na yo ta bino na bomona te ko tonginda ko eh ko teke la ba foto liaka ba gam ba mbonga ba to lia o kokota porta lola te papa na ngamba mbolo mama ko tika libosa porta lola boko samba na kolombongo wana nzamba ko samba sa biso na biloko tuto sala ka biloko to negligera mike c'est tout mon amour ma footis comme c'est tout cancer ma sumu za kindumba ma sumu fobo mamutu ma sumu foyiba ma sumu za kana kotonga te kaka na gegoisi wala kimtema mabena yo wana
okokota te na kimuyibi na wana okokota te okotele mawana oza na tor ye wana mtakoleka oza na problem na muninga mama tangu yango yobongisa papa tangu yobongisa Yesu azozonga za na nzela toyebi tango toyebi ngonga te obala libala mwasi epouse ibongisa hein papa ibongisa mama mtomi bongisa tolinga na boninga ntsona nzamba ninga kante kwana nzamba kumpambula biso alors la rose libino mingi ndobe la rose pake de boulo hein e repousani na yeka pano samu sananga tiete kolo apambula biso tomona ni balasima ba bisou mingi la rose libino mingi bo partager bo s'abonner bye bye yo mwah. Yeah, yeah, do no connection.